directement qu'il mobimba bon di melangai mosala moko auto salaka ezaka kozala poche population na ba RDC oyo bon di melanga toza na kindu manyema na terrain oyo ya football awa bon di melangai ezane na stade Lumumba stade oyo ikinda batango kaka moko oyo bana oyo babetaka bale na kindu bayeka koyeba na kondongwana na ba club kasi eta oyo tukutaki ana stade oyo Lumumba epesi pasi pe mawa botala ndenge ezali ekomi lokola ba vestige ya 18e siècle me bondi melangai toza en plein 21e siècle botala ndenge stade ba condition eza nango gradin déjà inzuluki botala esika tribune d'honneur déjà inzuluki botala awa beskale ndenge komi botala koto mususu botala poto kutu na couleur des ya makala bongo l'air de g et botala ngoma titi oyo ezo permettre tata bale ebetama awa condition to kutenga ngo awa na stade Lumumba tolobi est-ce que ba konzi na ministère provincial des sports kuna na mazolita li foot na kindu ezalaka to ezalaka te ba konzi ba mona ka stade oyo to ba mona ka te yango tozo senga kaka moko na ministère ya sport ya bamboka na biso François Kabulo mwana Kabulo atalisu na ye na terrain oyo ya bana kindu awa na manema po awa pe en tant sportive na masolo oyo etali bale ebeta maka awa kasi na terrain oyo ya Lumumba ezo pesa pasi po moyen ata ba championnat ebeta mezate po terrain za impraticable terrain ve Lumumba héros national botane komi.